FRDC epameli M23 koboma koleka basivili 50 na Kisheshe epai ezalaki kobunda mokolo mwa mibale na bamaimai na FDLR. MONUSCO elobi eyoki nsomo na sango eye mpe chargé d'affaires ya ambassade ya Etats-Unis na Kinshasa alobi ekoki kozala mbeba ya bitumba. Denis Mukwege apameli ndenge Union européenne esakoli kopesa euro milio 20 na mampinga ma Rwanda RDF ntango yango ezali kosala bitumba na ekolo Congo démocratique. Rwanda epesami misolo myango mpo ebundisi batomboki na Mozambique mpe ezali elongo na Bosnie-Herzegovine, Georgie, Liban na Mauritanie. Emmanuel Macron azali kosilisa mobembo mwa ye ya mikolo 3 na États-Unis na Nouvelle-Orléans mpo na kotombola français na eta eye elobaka lokota loye mwa moke. Ezali mokolo moko nsima na milulu mya kokolisa bondeko na Amerika na Maison Blanche. Kremlin eboyi makambo président Joe Biden asengi na kolobaka ete andimi kosolola na Vladimir Poutine soki akondima kolongola mampinga ma Russie na Ukraine.